mare, ok pale jambo. Ok pale jambo mare, ok pale jambo male dide, anu se kaolonga kude. Ok pale jambo mare. Bandeko solution ezwami na mabota na biso bandeko na ngai toza na bati ebele yeli biso boye pona kosunga santé na biso ezali biloko moko ezali naturel bandeko na nga. Premièrement to bandina nona oya batata ezali café oyo ezali kopesa vraiment makasi epona ba papa soko zali na problème ya érection en tout cas solution ezwami café na biso yango oyo. Ozali na problème ba maman tokei mbangu pona ba maman oza na problème ozoko kaisusu kozala na posa ya sexe te alors ba maman te yango oyo ekomatisa yo eloko babengi libido voilà libido ekoya makasi pona ozala na posa ya sexe tolongola na tokei pe na mbangu na ba articulation ba papa bazosala misala makasi na ba maman te ya articulation yango oyo ezwami bino moko bomoni pona ba mikuwa nzoto pasi okobenga biso tokotekela yo te oyo tokei kuna toza pe na ba oyo baza na problème ya tension yango oyo high blood pressure oye mbangu eko réduire yango te yango oyo pona bato ya tension tozali pe na te ya anti-diabète bato oyo bazali na diabète bato oyo baza déjà na tendance ya kozala munene docteur ayebisi okeba na sucre okomi na limite ou bien diabète ezotungisa yo te yango oyo bandeko na nga te moko malamu okoba komi bien 14 jours omeli yango 14 jours opemi après oye kobandela kir na yo omeli lisusu soki obengi toko expliquer yo oyo ezali publicité elekaka mwa mbangu oyo ezali mpona bato oyo baza na posa ya kobota ozozwa mabota te matrice eza na problème en tout cas oyo ekosunga yo esukola yo matrice obota na lombangu tokei mpe mbangu tozali na café oyo pe ezali ndenge moko kaka presque na oyo ya bapapa oyo pe eza café ya bapapa mpona érection oyo pe ezali café oyo boyebi yango nyonso oyo esalami na biloko na matiti ya bien ezouta na mboka ya malamu oyo ezali anti-stress olalaka bien te ozokoka korelaxe te basusi eleki bafacture libala pe eza te banyonso oyo soko ozomela yango ezali kolongola yo susi alors c'est vraiment bien pour na ba célibataire ba veuve oyo nyonso bazali na ba stress banyongo eleki na banque oyo ekola liso pongi ya suka yango oyo bandeko na nga oyo ngala danos na komela pe yango oyo penza ezali pona te na biso moi te ezala kitoko te na yo ezala bien te moko ya pembe moko ya naturel ya kitoko makasi ndeko na nga makamba ko chaka kopakola biloko eza te yango ozomela ntina yo ekosunga yo alors toza pe na mulangi moko oyo na memeli bino te eza ya bapapa pona prostate pona érection plus prostate oza na problème ya prostate oza na problème ya érection olali bapapa kosuba na butu omeli emai buko subi yeba déjà que moi annonce ya prostate ezoya alors toza la mai wana mulangi wana alors soko za nango pe besoin okobenga toko commander pona bino alors bandeko na nga bate na biso yango yo vraiment boya ebele boya kozwa bate bosomba bate nyonso ezali ba produit naturel binombo nyonso boza na Belgique France États-Unis Canada poste na yo kaka ekosunga yo osombi tina yo ofuti poste na yo ekokoma na temps opportun merci na bino nyonso tout que Dieu vous bénisse biloko yango yo ba mama ba papa solution ezwami. Bonjour, bonsoir, ça dépend heure à laquelle vous allez suivre la danoise. Bambote bele bisika bisubino. Nzambalo la bako bate la bino na katia mabota la bino bande konanga toya kaka ko solo la malembe koluka moi solution. Vraiment bande konanga to solo la et ça la ka bien makasi bayenge na bande konapso bundu dia Congo na église ya PV ya Longo. Bobo to bonde kona ba oya biso église catholique ba sala keto tanga ba école à Tokos et pour to kope ko bosana te shalom na ba homme de Dieu ba chantre de l'Éternel o ba sala keto ba verset biblique bande kona biso bino mo boyebi oya papa na biso Abraham
toyebisaka bango ka basalam alaikum bisika bizu bino. Vraiment toute tendance confondue bino nyonso bolingaka la danoise mama leki na bino aye olingi kocontacte nga mon numéro de téléphone 0044 74 59 62 52 17 ozwi ngai oza na sujet kitoko olingi tosolo l'ensemble oye ozoluka libala ozoluka mwasi n'hésitez pas si meilleur site wow live together yo yakaka na lombango bandeko nanga ozwa mwasi ya bien ozwa mobali ya malamu nazozela bino maboko polele bandeko na ngai likambo na ye libino ezali ngai penza na ye kosala bravo na bandeko basi oyo basili kokima ba danseuse oyo ya fabricas bakimi ye bosali kitoko makasi na bino bato botikali na ba musicien bokima parce que visé komi pasi poto ekomi pasi mpona koya kokende kozonga kozala te héritier ye wana akenda bamusicien bayaka esu te wera soni bapimelaki ye visa bino bato bomikoteli ye bozala na mayele olobi bakongo ozala na ngango félicitation na ndeko mwasi oyo bokimi parce que bango bazoyoka te bamusicien na biso baza batetu donc si bazo insiste ka baya kobeta wana bango bo bayebi so baza na contrat na diabulwe so baza na contrat na mutu atetia kosakana te bazoyebisa bino ke tolingi nanu miziki na poto te tala bilobela bozosala kofia ke kobeta na Rwanda na Kisinjora me Kisinjora so pe mbala liboso amata na avion na yebi te apanzani bandeko foko za na charisme bendele ya RDC bendele ya Congolais ya Zaire kokweya te biso toza ba peuple likolo ba peuple wana fo charisme ezala bokomi pe bobombele bango boye mwa bambote mwa banini pili boke kosopana to senga kutu bapesa biso nationalité to bandeko basopanaka bongo te na peuple na voisin zaka mutu malamu fo bosula na voisin me kokende kopanzana te ok pena kosenga voisin soki voisin azalaki muyombe donc okende mpe voisin olobi na nakoma na nga muyombe oke pa voisin na yo muluba olobi na nakoma na nga muluba wana ezalaka te bobeti fo makasi alors sans tarder bolanda na bokebi nyonso boyoka ba audio ndenge nini ba danseuse mibale lelo tokobenga bango ba ex danseuse ya fabricas bapakati balobi baotika na nsima te po toyokaka na sango mosusu ala kutu balobi awumeli na ye te asali meme pa inane bongo yo mpe fabricas omemaki epwani yo yeba te bamosusu bayaka na kobina wana aza na mwa moko ne na poto alobi bina kakaka mokolo bokoya kaka par na ye kozwa yo tala makambo ekomeli fabricas osimbi maboko epi yo na kofi position boza nango ya ndeni fabricas photo na tie na lisolo ba danseuse bakimi s'il te plaît expliquer biso ebandi ndenge nini kofia kango na modèle oyo bandeko na ngai bokomi kolakisa biso ngo kaka kimona meso kimisala na bino ya mabe wana ya bavewe bokomi olakisa biso ngo na kimona meso mokili ekomi na suka bandeko bolanda audio bolanda. Après, j'aimerais bien d'abord boyo kana wa voice ya Christelle comment on azo ça ba plan na comment on azo expliquer ba tundenga kimelaki abi ya na bukani na ngapi Christelle bravo Christelle comme ça tout développer moi après voilà na kimi na nga buka na kutenoti kimi na kumbi filoto kimi na nga yose masa pasha aoya boti na kamarane aoya boye aoya swanga doni aoya swanga to kima to bibi so pe propre to bibi na porte sima to fond porte pe fongo mi to fongo le mspeto ki la bandela mo joue pour la deuxième fois boyo kamalamu na kimi na nga buka na kutenoti kimi na kumbi filoto kimi na nga yose
basha aoya boti na kamarani aoya boye aoya swanga to ningo yo swanga to kima to bibi so pe propre to bibi na porte sima to fond porte pe fongo mi to fongo le mso to ki susu yo dana longwe déjà na kimi na ngai wana filo akimi yo dana longwe déjà na kimi na ngai Voilà. Waba voice. Voilà bandeko na ngai ndeko mwasi atindeli moninga apetili solo atinde moninga voice alobi na ye kete tala ngai nasi na kimi na ngai me bandeko ba congolais mwana moto abdebrouiller vie na ye courage nde leki abdebrouiller vie na ye akimi atindeli yo voice siko yo audio wana yo koko bomba ngote okoki kobomba ngo te ndeko yo filo place ozali soko ozobomba mika na Lyon kima kende bima na okende ata na Allemagne bima kende Belgique kende kobomba mamusika bakolukisa yo bandeko to amite ya mabe moninga pesi yo kopi na yeke akimi mpona ni obimisa ojo na media mutu abimisi ojo oza oyapenda mbendre oyapenda motema mabe epuis mpe bino mpe bandeko bozaka mayele ti ntango okimi ndenge wana il faut avant omibimisa place bayeba voice na yo bayeba parce que mwana mobali wana akoki mpe kolokalize yo akoki mpe kolokalize yo bake na police balobi ke non tala numéro ya telefone ne yango oyo voice oyo elekaki place boye bakoki kolokalize ke voice wana ebimaki na balabala tel numéro tel bandeko nanga technologie ekoma mobulu ngande kana kota blo na réseaux sociaux boye soki ka likama mabe police oyaka liboso ndako na ngai ekolakisa partie ya moderne nange kolakisa oyo nazo utiliser alors bosala attention secret musu botika koloba ngo na ba voice secret musu botika bokutanda mutu kimona meso mutu yaya même koloba na chéri je t'aime na lingina lango la caleçon na lingina sala boy bande ko tika biloba loba na phone to komi na mondi moko ya kosambwisa bato na ndenga mokete ngako tunakwelika likamba bongo voice na ngai na kowanga nango na ndenge moko ata bolobi oza mongongo la danoise na owanga nango boke nanga pe nil pa na bato mibale to misato baondima kaka baloba te la danoise lokwa ndimi yango te eza ye te bibokati biloko nyonso bokanisa bosambwisa bato mosusu mpenza kowangana après na poko apenda repentance mpona bolekisi donc tokomi na monde mo neti kasho neti eloko moko etobima obie tobima te bandeko bo tocontinue quand même tokamuke analyse ndeko na biso ya mobali ndenge asalaki analyse na ye eozala bien me bandeko basi ngai abeteli bango maboko bravo basi bazalaka bongo mibali bazalaka ndenge wana otali gauche otali droite basi banani banani bavi de loin barataka kapoto boye bakanisaki kwenda futuka te bandeko tala nani mwana o Sandra Lina babote akoma kaka koluka poto lokola miso koma ye rouge Sandra Lina azoya bapoto nga na bimana na jibe na bandoya nde na bandoya bino bosaka na poto ekomaka na lolendo so komi na nationalité mais tant que ozana na nationalité te yaya ozwi no mukanda te ozaka demander d'asile oza mutangunda poto eza kwenda futuka te okende kodefa mukanda mutu nakenda ngo na kisasa yaya soko okeita mosusu oyebi te ntango okota te keba ebele basala berere wana badefa mikanda bato bakenda kini bazonga te ebeta poto na ndenge moke te bandeko bosala attention via mutu basakananga nango te loko ozosakana na tonga na zelo ezala bongo te il faut osala attention toyoka so ndeko mobali mwa commentaire na ye tokomi na biso na suka commentaire na ye mpe ezalaki commentaire moko kitoko makasi nasepelaki na yango bozela nasepelaki na commentaire na ye oyo atiaki ndeko mobali boyoka ye na bokebi nyonso toyoki ndenge azoloba
ya na kimi na ngai tolongo na biso tokimi na biso pe propre na esi lozela muke Filombui pasha oyo zonga wana mobali na ye pasha oyo zonga ye ndenga zo zonga boy ko buka na teto kima na biso ba fongo na ba pe porte sima pe fonga mi bien ba kimi propre tala niveau bozo mona degré ya kimutia mabe ya ba congolais ndezala otala ta douleur moi mobala batanyoka mi na ngote pasi moi mobala batanyoka mi na ngote o boza ebele na kati ya Villa Nova wana ba danseuse baza ebele mais à sélectionner yo pour que nous ressalons honneur ya orchestre na poto à les sélectionner yo et le but est que l'équipe ba batikali wana maintenant la retour papa journaliste yo pe mkoba koyano na poto yaya okokima okokima basali bien ndenge bakimi afuta bango combien kuna na kisasa ye fabricas contrat oyaya ko signer na poto alinga pesa bango combien mon frère basali kitoko yo pe mukoloko ya kima soko kanti kwenda vutuka ezalaka teo tale bele basala kwenda vutuka lelo balelaka kuna na Congo tika ya kima ba musicien fabricas bokima na bino bosa lokwa ba musicien mwana nga falite batosa bazonga bayebisu mukolo bakozonga poto teo bokima o réponse au PCA. T'as la merci au yo PCA. Azui fabricas. Bo pesa ka bango ba courage ya komemaka isusu baninga mususu batikali to bo katela baningo batikali wana enzela mbama pona bango eza esili. Chacun pour soi, Dieu pour tous. Bango esila pona bango to bo pesa bango courage. Bango yaka ka sele tanga mati. Donc etamboli mbala moko lokwelo mususu. Eza kitoko te esali bien te. Hein, Christelle, 4 mois dans la Villa Nova. Pas même une année. Christelle misu kabu yaya. Yo saka na komba Christelle. Bazaka misu kudu yaya. Étant que sa fille, OK, pour représenter orchestre na poto. Merci au monde au PC yango. Merci à Kitaka, ba petit fabricas. Village ils ont préparé. Fabricas azui merci à Kitaka. Ba ebisi bango tolingi concert ebeta te ba osala tetu. Tant moninga bandeko nanga concert ba diaspora balingi na bango te. Alors yo musicien so moni président na bino za tetu aye na bino nyoso bokima neti ba fabricas boy bino tu ba musicien ale bokima na bino bokimi pona bayeba ke makambo osala eza na tina te bapekisi bino boke beta na Rwanda kuna na Burundi lokwa bo sepela na bango boke beta mais biso azoki boye ba musicien ngaso boye na Londres ba musicien bo contacter ngai na ye na kimisi bino nyoso tout soki na ozwa bino ta charge une semaine avant bo bwa kangunda na ozwa bino il faut bo sala bango ndingi wana ba futaka bino mabe ale bango bazwi ba contrat ya cher tant ba ya bazoya bo pesi bango ba nzoto na bino bino ba danseuse après bokima te bosali kitoko bokima yo bali da bimisa yo obimisi déjà nzembo na yo merci na yo déjà album yango yo et puis lo kenda ta yo moko te o intox pe Filombui filo pe kende pe Filombui bo kende na ye ceux qui consomment ces yango atikali o bayaki combien merveille ndatikali d'autre part on peut dire ça nango bola merveille yo za na kwiti okokoma Sandra Lina na Congo na vie ezaka nango bien en plus ça na moi si ozo no liba na facilité tout ça là nani ayebiso libala eza na facilité douleur ya moto anyoka mi pa mema yo etali ye ça baninga bino batikala ki pasi batikaki bango ba memi yo mais yo zo kimi fako kimata yo mogoti ojusu bendi pesu muninga bokimi naye mais oui na ye Mireille wana soka tikali azaki zengi na yebite sona lo bandenge nini yaya yo pe soko yo okima lo bandenge nini ngana yo ka pasi kaka muto amemi yo okimi abebisi mbongo na ye abisali anyoko tamsa tambolaki na moyo mpona ba démarche ba visa po ba démarche tamsi ya ba bele to fute ka to senga ka merci merci ya oyo
Donc, naebité vraiment sur le bandit. Moi, je suis sous la rapidité. Et puis, baby, c'est rabaninga au batika la déjà na kin awa nzela. Est-ce que fabrique Boki mae parce que bino ba musicien fabricage. Oh ya kozonga na yebo ba concert awe ko betaka na 2095. Ha, o miyeli poto ya kima. Bokima na bino. Parce que là on y bo gagner ba sangwana ba pesa bino na Congo yaya. Soki bozongi bino ba musicien fabricage mitali bino. Bokima ndenge ya kofi ba kima kana bango ya quartier la te ba kima ka soki moitié ya orchestre. Bokima lelo bazape bien kofi pe akufa te azo vivre pe ba kuma pe kopesa la bambote. Donc bokima na bino soki occasion zwami bokima kona izera olala pe libanda te. Kima kaka dans les vides kende kaka senga asile place on so ba otio et bandele zalaka passe mais à la fin au CP la kaka bokima ye penza bolakisa ye penza que non bazwa ko beta na tembe lokwa bazwa na tembe nzamba o confondre ba bande konanga tuka to komi na biso na suka. C'était juste ça ndeko na biso Christelle ba courage danseuse a memi pe moninga ne filo j'espère so ba ki soki 3 soki 4 na yo ki so kombo ya merveille yo merveille lokwa yo otikali yebaka soko na ebite soko mona ka Sandra Lina ninga koma kolela o babwa kelinga mbasu o babwa kelinga boy ayaka poto teti te ngana metis ngana boye na boye lela koma oluka poto na mwinda donc bino bomi komeli bozwa mayele na suki wana et puis nazana moi bonus muke na ndenge camere ba pesi liberté provisoire en tout cas côté wana penda tokos et ça li bien makasi parce que mbongo ngo pa yiba pe emona na raté mbongo ngo pe soki ezongi pe to mona pa te batongi pe kolte eloko mboko te ale batu musuku tu bazo yiba lisusu na ndenga osakana te donc mboka moka bulu ye kisko bokanga kamere poane kamere sans toke to matato kitape azama yele mutu evanda tande fatia komika ba désordre azo ebata komika zoba parce que azo zanga muta mayele na côté na yelo kwa bata mayele lokola ba kamere azana makamna ya mabe bolo bana bino mais azama yele tant muta mayele azama yele bon abon attendeur salut natiki bino vraiment Christelle merci Philo merci nzamba pambola bino yo merveille yo mtotikali pa fabricas zela ozonga kisasa okoma camarade bo sala association na Sandra babote kuna merci bye bye. Coucou, boya ebele na sous les baobab life together boya ba to buka to déraciner célibat femme seule homme seul to longola ba parents ba stress boya ebele ko s'inscrire boya ebele botala ba coordonnées yango wana email na biso yango wana numéro de téléphone yango wana boya ebele bo s'inscrire et kozala bien maman kolinga lisu ozala yo moko te papa boya to kata lien wana tozana nu ebele ba diaspora bozala ebele to lingana entre biso et kozala bien to longola AVC to longola ba stress to longola penza tozala together tala kaka soki to sto leki ba 45 ans ti likolo bana na biso ba koli ba kena ba uni ba université ezosala ke ba parents bazotikala bango moko solitude ebomaka malembe ezali maladie moko ebomaka malembe okokufa mbala moko te okosouffrir ekobengela yo ba maladie ebele ba cancer ba diabète ba maladie ebele vraiment bandeko na ngai ba AVC ba tension parce que tu es seul. Alors nzambe ye moko loba ke papa boya ko s'inscrire na sous les baobab live together okozwa mobali ya malamu papa okozwa mwasi ya elonga vraiment boya ebele Christelle donc ça Fidèle
Dojisa yango. Dojisa. Dojisa. Ceci. Applaudissez pour eux, s'il vous plaît. C'est vraiment un très bon artiste. Allez, Papa Lianza Olinga.